day. I'm hungry and I'm ready for change. And now it's time to help someone. Voilà, merci beaucoup, chers téléspectateurs. Il y a Global Congo Vision, GKV Télévision, le collabo Messano. Bo misana kolanda émission na bino oyo bolandaka mingi masolo ya balabala. Alors masolo ya balabala ezalaka ndenge nini? Émission na biso masolo ya balabala totambolaka mingi bisika population ezali, bisika population bafandi bayokaka pasi nde biso topona na biso émission oyo, to proposer émission oyo pour que bandeko balakisaka pasi na bango liboso ya bakonzi oyo bakambaka biso. Lelo bokomona sima na ngai ndenge réalisateur na ngai azolakisa biso Kermelov Ngeitala tozotala sima bozomona paysage moko ya bien eza na mboka te. Toana mboka te, toana kati ya cité ya Mbanza Ngungu. Bato ebele bakomituna eza wapi? Toye kotala bandeko bazwaka mai na source ya kusukusu. Pona koyebisa bino source ya kusukusu ezwami donc tokozwa soki o matine sonankulu okomi avant okoma entrée du camp ya Efat Bel entrée nango okoti droite okiti kota se okende na mai ya kusukusu okoki pe kokota na camp GD Kanjede okenzela kanjede obimiti na kimuingu okititi na se okomona pe source ya kusukusu. Vraiment kotala ndenge bandeko bayaka kotoyo ba makasi. Parce que nga kutu na charge te mena epsa ida Kermelov na okokana nga te po degré ya ngomba o eza awa en tout cas eza pasi. Yango to préfère elongo la Kermelov Ngeitala to kitana nukotoyo to lakisana nu ba condition oyo source yango ezali to lakisa pe ba difficulté oyo population eza kote oyo bamonaka. Vraiment elongo na Kermelov toko kita pour que to lakisa bino comment ngomba oyo ezali déjà na kokitisa eza pasi et puis mudako kweya adiuki na baboro oyo abdiuki na mwa terrasse oyo mai ya sala ekozala pe catastrophe surtout soki moto monene lokolo soki ekoti akokoka pe komata te. Vraiment yaya alekisa ngai. Merci beaucoup te tika no kolinga leka na nga nano. Merci beaucoup. Donc oyo pe toomona oyo eza déjà érosion parce que bando fungwama bando fungwama po mutu oyo azoko entretenir yango azate. Or soki nzela oyo pe bukani toomona déjà na ngambu kote oyo bandako ezali bandako ezali bandeko basomba batongi bandako na bango soki omati likolo kuna esika batolo wana ya rouge ozomona toya deja na ika luvaka oyo boyokaka ika na luvaka yango wana. Donc so tolobi tomataka ngomba oyo mbala moko tokomi na site ya luvaka donc na ika précisément na ika tokomi mbala moko wana mais tozotala condition ya nzela oyo na kotala bana na bandeko ndenge bazotoka bamai koto et puis komata na ba difficulté eza vraiment pas si mingi mais tokokoma wana na Kermelov alakisa biso réalité ya problème ya source oyo masolo balabala biso boye kaka comme ça na suka nde tokozala na makambo ebele ya koloba surtout na bandeko oyo topesa chance bakenda na Assemblée nationale to pe na provinciale to lakisa bango ba plan na bango po mingi na ba vacances parlementaires bakendaka poto bamusu bakendo fanda na bango na ba palais ba côté okutu bayaka na bango te mais tango campagne électorale bandaka omona côté batu baye ote tokobongisa ote na kotiamo makadam mais soyika baleki na bango babosani na bango bato bapesaka bango kibokonzi yango biso bapesa na bango biso kibokonzi te mais toyaka kolakisaka bango kaka bamonaka parce que lobi lisusu bakoya ntango mpe bakoyaka bongo botunaka bango mpe soki mpe nini oyo ya malonga basala depuis bakenda nga nayebi na nga te po mpe basolisitaka na bango mpe nga te mai mpe nayeba makambo na bango eza nango te
Voilà. Tokomi na source oyo babengi kusukusu. Voilà, kusukusu yango oyo. Na komeka mpe kosolola na population oyo bomoni baza wana baza tellement ebele kotala bango boye. Nayoki déjà passé parce que bisika bazoya na bisika bazokende eza vraiment pasi mingi. Na bandana na sekuna tosolola na bandeko baza wana bameka mpe kotalisa biso réalité na bango ezalaka awa na pasi mpe maka kotala bacondition oyo eza koto oyo vraiment motema pasi. Mama mbote hein? Mbote papa. Kombo nani? Mbona mama Anne. Mama Anne. Outi wapi? Nafanda na Mbanzangu. Na Mbanzangu précisément côté ni. Ota honorable José Matoko na veni Kintono na likolo wana. Alors nini oyo epoussé yo oya ko sokola basani ya? Maye bima basute, epa na biso maye pompe bima basute. Na régie des eaux bima basute. Donc côté oya nsona nkulu to benga oka nsona nkulu ba benga nsona nkulu côté nyonso donc ba pompe comment na ba fantaisie. La fantaisie vraiment papa. Maye bima basute. Alors soy botoki mai awa osalaka ndenge nini po komisa ngo kuna? Oteka na mutu. Osalaka makasi tena mutu okena utina ndako. Donc omatisa ngomba oyo nyonso kokita kutunga na meli pe mateme makolo ezolenga bongo komata. Alors siko okosenga nini na bakonzi oyo bazolanda biso? Pona problème oyo ya nini ya régie des eaux. Vraiment bango nde bati fo balobela biso parce que to futaka vraiment ba facture mais ba pompe yango ekomika fante tozo souffrir ndeti bozo donc ezokanga biso ba faut kende tika moye kutokende rapide ezate tozo souffrir petala ngombo vraiment kolongwa ko komisa mai na ndako eza problème do ba mikonzi ne balobela biso pa ba mikonzi ya régie des eaux pour vivre ke ba bongisela biso nini mai ya régie des eaux to bana kozwaka mai na biso facilement. Siko mai oyo tango bomela yango esala bino pasi te? Mai esala pasi te eza mai moko ya bien. Otraita yango pe lisusu koma? Otraita yango sute. Ndenge eza boye? Kaka ndenge eza boye. Merci beaucoup maman. Rappelez biso kombo? Kombo nanga mama Anne. Mama Anne, merci beaucoup. Na profiter pe opesa mbote pa ya mama Anne Marie. Oyo pe azolanda biso. Ah, mes places yango bien hein? Bonjour maman. Yaya e baluka na to solo. Ah, merci beaucoup. Mais kota les sikango eza vraiment bien. Ah, eza bien na ebike à l'époque ezaki na honorable Roger Matondo. Ye mutayaki ko aménager sika oyo alakisaki exemple quand même na bolingo azalaka nango envers bana ya Mbanzangu apportaki pierre nae aye ko bongisa esika oyo. Madame bonjour. Bonjour papa. Mama kombo nani? Priska. Priska. Mama Priska, awa tozawa. Na kusukusu. Oh, pona nini sokoli no bilamba likolo te yo sokola ngo ka? Parce que moi ils étaient belés, ils avaient propre. Ils avaient offert. On fout so facture te. Et te fout à te. Alors difficulté nini bozala nango vraiment awa soki boye ko sokola bilamba awa. Difficulté sera ngomba. Ngomba. À part ngomba oyo eloko ezati. Mai pesa nango bien. Eza nango bien. Moi eza bien kitoko. Ça va, merci beaucoup. Aïe. Papa, bonjour. Kombo nani? Papa Pierre. Papa Pierre. Kadi kwetu kiti? Kukimwingu. Kukimwingu. Ah. Kukimwingu kote za mfumu bungalo? Bungalo. Kuku uzi bakila mazaka kwa ndako? Kakuna kwa ndako. Kaka mongo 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 utakututoka nasa mongo. Alors, qui unadia u mutela kwa nkangu ye kwa zimfumu zo zitakulanda par rapport ya zimpasi zo zolomonanga kuku? Ah. Bao kaka bakutuza ila position. Karibu butala kaka mongo kaka utakututoa masanga masa meto mambote. Antuka kukimwingu kwa mvimba biento na mambo mamaza. Me mongo kaka. À part mongo, très bien. Butu sidi nani watula bima bibi? Ah.
bo batula byo kumatadi batuka besi matadi baisa matonga. Si projet kwani musa mudia ça protéger Kifulu hein Ngeta. OK alors nkia proposition zina yako muyidika Kifulu kiki kilenda vova butu sidimana leta kakafete kutofuila kiadi bengi ndu zangeye bwezina mudia contourner mongo wuwu parce que montagne kibeni wangolo kibeni unampila bantu betatuka kuku ye charge za maza mukumati kuna Zulu en tout cas feti kala yempema kilenda nkiangi ndu zina yako kimwini ngindu zitufitibaka kwa mumongo donc tulembidilanga kamu malembe merci beaucoup oh mama kiambote kyako yila me oh mama nkita bangila kiambote kyako Kiambote kumbu nani kumba mi mama Lili kwa utuki dinge Kimwingu ngediaka kulumukisi montane kulumuni montane kampasi moyi mpasi twamona nzila mabulu maza ngatu kukimwingu bipompi bya mpasi donc nkele mina ito kumimiole kaka donc ivo pompi kula Zulu bikanga me donc mpasi twamona nzila ya mbi maza mambi uti dinkele umosi kwani kaka ukala kote za wonso no umosi kwani kaka kote umosi kaka kilenda vova kwa zimfumu zitakula zimfumu zina kuntuala ntuka siyote batusadila luzolo mukutumvangila nzila mukutuvangila maza kadi nkangu usaki disiteli tunga mene mpasi tutamona muntekolo za maza uti di vo muvutukisa una vo wele nzila iyi ye nzila iyi nkia nzila ina ye montagne ngolo nzila ya montagne ngolo yatala kukolola ne fundu montagne ngolo mabulu mangolo munzile imenena donc bakutusila kibeni luzolo pasi bakutuvangila nzila ye maza tutateka mampasi tutayobela mampasi vampe konika luyo bidilanga baba kakateka mukantini yobela mbe maza momo manka kuna ndimba mena mana makuna ndimba utasola mo yobela kuna makikolera ya ku prison OK donc mvindu zo tuba kuna prison zile maza mana makuiza etiku tunabeto kumaluta utasola mo yobelako OK en tout cas ngindu za mbotelo baka kani dusha ngobela ka bakutuvangila merci beaucoup matondo mama nkumbu nani kumabi mama Lili tutondele merci beaucoup mama Lili Kermelov uzomona pasi pendeza koto donc ngana obetaka calcul retour na biso kozala ndenge nini parce que na sentir déjà ba problème oui yote yozo sokola bilamba na hote bobo okimani mbote yaya Ngapete. yo pete olingi na hote vraiment ngombe za makasi yawa malheureusement bato oyo foto solola na bango baokima na bango ngai nayebi te nasali nini bayaya boza bien botu nantona nkulu botangaka Oui, totalement. oza na classe ni C'est la première HPR. ok okimi no classe osokola bilamba Te tokanga dia congé to 6 examen. bokangi na congé te bosisaki nde examen To 6 examen. okozwa Oui, na ozwa. aza mayele Oui, parce que la période dia na bando ozwa. ok alors okobima sans tâche ou bien okorepêché Te non repêché. na combien de cours Na rolo baka na 2 cours. des cours et bongo soki ekomi 4 soki baprofesseur nde tolobaka basali contre Ouais, wana pena ko ba bon mais na za ba problème na ba professeur te donc na sûreté que ba ça bon. ok alors komona yo esika oyo oye kosokola bilamba nini epousse oya koto En fait, pour la maille ezo bimaka te. ça fait combien de jours
Ça fait déjà une semaine. Ma ebima. Régie des eaux. Ebima te. Puis, bilambe comme belé encore aussi ça examen. Et on a maman décidé qu'il y en a qui t'a boé pour on y bilamba. Ok. Siko o matane. Kana ngomba. Na mataka na ngomba. Ba même su bilamba. Te, ngomba. Moga. Otana mutu. Non cha mutu. Alobani o mata. Akili ya mawa. Okemba. Yaya. Kombo nani? Esther. Maman Esther. Ah, Esther Akawa. Vous allez bien? Bien. Vous avez mon classe? Autant à Ici bancaise. Hôtel Bosubi. Ok. Ni ne pousse au sokola bilamba. Ma eza propre toni. Ma inde eza fasi. Ma ikolo ebimate. Ça fait déjà une semaine ma ebimate c'est poussé on est on bilamba vo. Alors on a une semaine on a besoin de la peka oyo. Dérange rabinote. Alors nini oloba na bakonzi bazolanda biso na bakonzi ya régie des eaux parce que bango nde mutu baza censé ya kopesa bino mai mais ba pompe na bango balobi bino bolobi ke ekoma nango ba fantaisie bimaka nango sote nini okoki oloba na bango po anga na msaka batinda mai boeza ko konyokola batu chaque jour chaque soir ko kitaka mai donc pour naka wa toka mai mais yelo ka donc no sen aka batinda ka mai. Merci beaucoup, espérons que baoyoka biso kotala esika oyo eza malamu mingi parce que basali yango très bien mais seulement komona yango ekomi okende pe na okufa parce que awa déjà libulu esalemi awa libulu oyo ndenge esalemi ekopesa charge na fondation wana et puis fondation wana ekokweya soki fondation wana ekwei libanga oyo pe neti koki kolanda or libanga oyo soki elandi source wana ekomi na danger bisika bato ebele boye bazobikela tozomona bamisusu baotoka mai ya komela bamisusu bazosokola bilamba soki ebebi bato oyo ebele baza awa bakosuka boni boni na badire na bango koyoka bango ndenge balobi bapompe ya régie des eaux eza likolo mais malheureusement babi une semaine déjà et ça la rappelle une semaine 2 semaines ma ebimaka te maintenant on bazwaka ba facture ya régie des eaux régie des eaux lobara ke bango bakitsa facture te surtout ceux qui oza na compteur te oko sibir na ba facture forfaitaire na ba facturation forfaitaire tant okende pe ko expliquer bango ba opesa réponse que eza problème na biso te tandis que abonné azui maïté tandis que abonné a sali 2 semaines a sali une semaine azui maïté mais azui facture ya moi mobimba malgré que même si eza forfaitaire mais faut kozala na mutema malamu yo na ebi ke mokonzi esika yo zali mutu keza wana soza na posa mayo kotinda bambolombolo baye koto batoki bakosibi donc oko sentir choc wana te to douleur wana oko sentir yango te mais meka nanu ozata bilwa 5 litres yaka nango awa toka et puis matsango mbao ope maté donc tango botalaka population oyo bino bolingaka babengaka bino bakonzi pasi bamonaka mais bino boyana ba vie de luxe bozo tambola na mituka eza climatisé même moi bozwaka te mais botala population oyo ndenge bazo souffrir Kermelov na préféré to mataboye po tozongela na biso nzela wana pona ko rappeler bino ezalaka pe na oto wana benga na kala Shimizu ezalaka pe koto oyo ezalaka na mai oyo ya kusukusu do Shimizu ezalaki awa bato oyo bazalaka na époque wana balobaka na biso ke mai wana ezalaki sozo melango ezalaki incomparable ezalaki mai moko sozo melango ezalaki pire et puis ezalaki léger donc espérons que ndenge toyeko lakisa bino lelo kusukusu tokozwa solution bandeko bakonzi bakozala na bonne foi ya koya kosunga bandeko baza koto ba retrouver solution pour na bango vraiment nga plaisir nange kozala soki esika oyo ba bongisi yango malamu pona kusukusu nalingai na proposer nini awa tomoni ma eza très bien possibilité ya kosunga population oyo ezali
surtout na ba homme politique. Ouais, toyebi ke ya musala na bino te ya koya kosala esika oyo. Mama, nako solola na yo hein. Carmelo viana solola na mama avant na continuer na no mama kamuna bana ekolo. Mama kombona. Koma langa mama Moseka. Mama Moseka. Oti bilanga? Na uti bilanga. Sala apeka bilanga koto. Siko après bilanga na moni na cantine. Otikalo toka mai oke na ngo. Na tikalo toka mai na meme cantine na uti bilanga na toki mai. Ndesiko na matana onda. Pona nini te omema inoka pondo pa mozo inoka mai na ndako. Toza na mai te na ba pompe mai ezobima lisusu te. Ba facture ezo ya mema ezobima lisusu te. Esali combien de jours? Pendant déjà bona baka sanza o nyoso mai ezo sala kabo facture ezo bima. Neti bo moi utosila déjà bimaki. Balongoli te to futa ka 7000 francs de to futa. Vous en a compté? Kama tozo nyoka mana mai zate me ba pompe za mai ezo bima te. Alors nini osenga na bakonzi o bazolanda yo? Osenga na bango nini? Mi bimisa penza ba posa na yo. Bon, ba bongisa biso kaka mai batela biso problème ya régie des eaux ba kabola ba mai côté mususu ba mai ezobima côté na biso bo mai ezobima te mais tozo futa ba fartir de tozo nyoka mana mai chaque tongo sokoye depuis 4 heures bat babanda okita 4 heures de mbatu ebele bitumba bazobunda pona mai pona la mai ezobima te na ba pompe. Soki mai ezobima na ba pompe bat baya ko bundela mai te mais mai ezobima te bat bazoya ko bundela awa depuis 4 heures to ekitaka pona kowelela mai. Alors olobi neti sanza oyo mobimba mai ebimite. Est-ce que régie des OP a sala déjà sensibilisation nenga belelaka au futi te to kati? Est-ce que si abelela pe ba atinda pe batuna tongo ba pe sabino cause oyo koto yo esala ke mai ebimaka te? Nana mona te peut-être toko réclamer pas na place tozwaka mai na pompe. Mutu ana olobaka ke ampaniza de chaque jour na régie des eaux ampaniza la raka. De toyeba te ampanya ngo eza ya nini mais bazotinda fartir. Merci beaucoup maman totiki yo matana mais mata malembe parce que awa beaucoup ya rapé hein. Tokoya kadi bongo talaka ngombo ndenge ezali pasi pona komema na bido kutu vesi ozo mema kantine po koma na oti kuna de mwaeza te to mataka male kutu ndengane na koma bufuna longola lipapa pona lipapa na koka na ko matati. OK mataka malembe okoma kaka. Voilà merci beaucoup maman. Bino mo bozoyo kanga te mna yebisa bango ke boloba boyi. Bozo ka ndenge bango mongo bazoloba. Donc batu ba ndeko baza koto bazo souffrir. Idée na linga ina proposer nazalaki juste na banda ekolobela makambo ya mai oyo na bato ya bonne foi. Tomonaki déjà ndeko moko ya bonne foi ayaka bongisa ke sika oyo parce que sika ngo pe bebaka ayaka abongisi yango apesi yango mwa forme oyo. Mais s'il a quitté mais akokaki quand même kosala oyo ye na bonne fois zaki nango ya kosala esika oyo neti awa pe bomoni déjà ndenge sali hein donc koto nyonso ezaki na sei mais esali libulu etoboli esika wana awa déjà to mona fissure esalemi awa donc eza souvent ya longue vie. Alors nazongi esika na banda kolobela ke tokoki pe kosunga batu oyo kosunga bango na sens nini bino baye oyo boza na mwa mosolo pona kosunga population oyo bokoki kosangana pe tobunda kaka te na politique mais bokoki pe kozwa idée pona kotombola circonscription na bino toyebi Mbanzangungu na niveau provincial aza na 5 députés 6 députés 5 députés. OK baza 6 députés na niveau provincial et puis na national baza 4 baza ebele soki balobi basala kinzuki mete etant que ba ressortissant ya Mbanzangungu bakoki kosala quelque chose pour la population oyo. Idée na nga na lingana pe seza nini kosala système ya sterne awa batie motopompe esika oyo ezo aspirer mai wana azobwaka ngo na sterne et puis sterne ekoki komatisa ngo basali esika moko basali pompe publique
au lieu que batu bayaka toujours kokitisa ngomba oyo bomeka nanu un jour na vacances parlementaires bokita nanu anayebi ke neti boye badepute ya province mingi bakende na bango kini bana bango kini kutu mosala na province esalemaka nango sute basala yango sute bakomaka bitumba kobunda kofundana kaka kuna na Kinshasa tandis que na province ya na misala ebele il faut esalema mais toyebi te donc na idée nga napesaki awa basali système batie motopompe azo aspirer mai wana nyonso do basali forme bassin mai oyo nyonso ezoya kokwea na bassin wana et puis batie motopompe azo aspirer mai wana azo tindika yango likolo na likolo batie sterne et puis batie système ya pompe publique comme ça batu nyonso bakoki koya boye te bazala na bango likolo mais awa musala ezosalema mai ezomataka likolo bokobuka ngomba oyo parce que so balobi ke babuka ngomba oyo na ndenge babongisa nzela ekotikalaka jamais kosalema ekotikalaka nango jamais kosalema bokoki kocontourner yango eloko nalobaki kocontourner ngomba oyo na eloko mosusu donc bosali système wana pour que oyo kutu tomoni bayebisi biso eza kaka ndambu ya bato eza do awa bato batondaka et puis babundaka parce que bawelaka batu komona pe awa eza kaka na de madusu basala oyo ezobimisa mai donc oyo na ezaki solution oyo nga nakokaki kopesa malgré ke nanga na makoki te so nazalaki na mbongo na ngai nanga kosala ngo mais malheureusement mbongo nkatu kwani katuna ye mbongo ko donc biso mosala na biso eza koproposer baide kolakisa bisika oyo batu bazosouffrir tokomata pe lisusu likolo kuna tosolola na population baza likolo kuna par rapport kaka ya mai oyo bango bamelaka Kermelov tokomata likolo tolakisa lisusu population oyo bakonzi bamona koma population na bango ezo souffrir papa Kiambote kumbu nani Papa Jean-Pierre beto tuna Global Congo Vision GKV tala kwa kueku GKV unu tuzolele tuiza ku source yo Kikongo yebite hein OK tubanaye koloba boye biso toza GKV toyaki lelo na source ya kusukusu poto la kisempe ba difficulté yo boza na ngo awa pasi na bino ezalaka vraiment nini pasi na biso awa mayebimaka nango ebele mais nzela en tout cas pona nzela mo ezati nzela oyo eza pona bato baza côté ya avenue Colonel Fundu alors oyo eza pona côté ni kapina mopa awa pesa donc ouais nzela oyo eza matati kota nini okimwingu oende mata kota kimwingu onde kendati kota José Matoko siko oya kimwingu teza kama ça va un peu par rapport à nzela koto ko nzela bata koto ne basufwa makasi kwa nini nzela aibuka ni makasi na ta ute lango to mona moi ça va batune ba kita ma ba pusana ezo kita na mabulu esala kama bien mais soki komia na serambula ba mabelwane ezo buka na bukanaka alezo sala su bien te donc normalement Prochainement, non, et c'est là nzela soki ebongami nango bien batu moye ba souffrir susu ezate. Alors papa, toyoki ndenge ndeko landi kaka ba même difficulté yango pe yoza nango. Même difficulté. Alors idée nange ezalaki boye ngai na meki kopesa idée moko na proposer yango soki bakondi bako mettre yango en pratique et koza malamu mingi. Omoni esika oyo awa ekoma lokola esika moko ya exploitation. Donc basali forme ya bassin. Basali forme ya bassin mai oyo nyonso ezoya kokwea na bassin batie système ya motopompe batie batio oyo eza mwa minene ematisi mai likolo soki mpe bakosala mibale batie moko ematisi boye moko ematisi mpona bato ya awa comme ça moyen mosusu ya kocontourne nzela oyo eza te parce que kobongisa yango bakobongisa yango na moyen nini nayebi te likanisi wana soki bokoki mpe koapuye yango mais bakonzi soki baza na besoin kobongisa bakobongisa neti na mboka na biso kobongisa nzela oyo esa combien de temps temps moke pas même 2 mois nzela mpe ebongi. Voilà, merci beaucoup papa toyoki bino to espérer que bakobongisa parmi basolution oyo tozopesa bango en tout cas totiki bino otoka mai na bino metango bomata malembe parce que eza vraiment pas si makasi. Merci beaucoup.
Ah. Eh. Aïe. Bon. Beno bika na mbote, eh? Merci. Ah. Yeah. Ah. Makambo. Sikoyo komatisa nde eza problème. So tozalaki ata na bouteille nde tozwi mai me. Tozalaki mpe na ide wana te. Komata nde ya problème. Tala kuna bato nde baotawanike baomona micro eza lokola mundoki, eh? Aïe aïe aïe. Tomata malembe. Hein? Tomata malembe. Non mieux qu'elle est déjà passée parce que pour nous commater si ka bati ba pine wana. Tala ngoma ndenge telemi. Hein? Ah. Mawa. Régie des eaux. Bato ba olela pona kombo na yo. Ngate mtu na yipsi ba tanga kombo na bino. Ngate. Eza ba réalité oyo bango ba vivre. Ma ezo bimate mais bazo futa facture normalement. Tozalaka na habitude ya ko informer bato. Tango bomoni ke bato akoto bazwa mai te. So botali ke bwana panne oyo ko sala une semaine, bo informer bango. Pour que bazwa ba précaution. Mais neti boy mutazo ko s'attendre na fin du mois à futa facture. Mais malheureusement, ma yango asaleli na été. Tango akwa pe ko expliquer bino. Bino lowa bo futa na bino mai te. Boyoka pasi na été. Boyoka douleur na été. Pour la population. Bandeko ba onyo kwa makasi. Ba msu ba na ba pompe. Mais a préféré à Kitaboye pour ma ebi makana ngote. Ils a passé. Et puis ndenge totindaka bato na ba mégaphone basala sensibilisation ko futaka facture. Lokola bolinga na bino ko utiliser ba média local te. Botindaka bango pe keso boza na panne. Bozwa mégaphone bokendo yebisa bato akotoyo, bato mpete, bato soki ya wapi ke mai ko bimate autant de jours po toza na problème. Mais bosala ango te. Ni na ngambo ya régie des eaux, ni na ngambo ya SNEL. Oh, boza censé parce que client za la roi. Biso toza ba client et pas na bino. Mais botala ka intérêt na bino te. Mbongo kaka. Mai bime bimate. Mbongo. Bato basalela courant malamu basalela te. Mbongo. Tango bozoliaka pe mbongo wana. Musala pe monanaka. Ah. Ndenge jika lobaka mingi dia mbongo ekisalo. Mais tango ezake bino bokomaka ba expert ya ba recouvrement. Tandis que musala oevma bato fu basepela nango ezati eza pasi neti blague na matangombo malembe mais eza kwa na poisson te sko raisonner que na charge te ka micro mais nazo mela pema poso nazaki na charge na otika ngwa na otika ngokaka. Papa, bonjour. Bonjour. Mbote. Mbote. Ah, tozalaki no dia kuna. Ah, oza rapide, hein? Donc, outi boye. Ok, kotika. Osa combien de tours? Bon, fona sala 5 tours. Na vesika moko 5 tours. 5 tours. Oliaka bien, hein? Ah, wapi yango papa. Parce que eza facilité, hein? Ok. To profiter ka opema muki, hein? Yaya, bonjour. Bonjour. Oh, Coca. Passi, hein? On met ça déjà. Ah. Maman, des cantines. Tingombo nyoso aussi ça. On peut mater. Non, on peut mater. Les canards. Kotala tala na bana mikie boy. Mwana ifala fanda na ye ayikola kobeta ta bill. Mais ya ekoli déjà komataka mai na likolo. Ale okoma ke aja mwana na taille ezobala na suti. Pona nini komatsa ngomba ona ba charge tozo détruire croissance ya mwana oyo.
bolandaka biso kaka tozalaka wana kaka mpo na bino me tosengaka mpe basponsor parce que neti boye ntango tosisa boye ngai na Kermelove tokatani nsato epai posa mai epai tozangi ata mbongo ya mega na crédit me tosala ngo kaka mpo tolakisa bino bolingo oyo tozalaka nango. Merci beaucoup na honorable honoraire Joseph Mambwini qui vouille là parce que grâce ya matériel na yo pe grâce ya ba idée na yo nde émission oyo ezolandama émission oyo esalema mpona kosunga population kolakisa bapasi oyo population baza nango napema moke toke nzela nini boye nzela tokobima ti wapi tiki mwingu boye ok. Allez, touti kusukusu, tomatisi ngomba. Nakomi fatigué, épuisé. Pour ngomba ne legi makasi trop. Tozo bima koto ba epsi biso toza déjà na kimwingu. Alors na kimwingu tolinga to mekempe to solo la pe na bande ko tokomona kotoyo. Na bande ko tokomona kotoyo. To solo la na bango pe soki ezalaka nde nini koto parce que kotambola na makolo boye koto eza mbala liboso na ya boye vraiment mais eza kitoko kotala yango boye bandeko baza koto baza na bango bien mais nayebi te na kati mpenza soki eza koma. Mama Kiambote kumba kuna ni mama mona kumba mona Deje mama na Deje ebu kwa ni nitu ya mbote kwa nini nitu ya mbote kwa nini beto mengi yetu zitala maza momo utasadila kwanga kweba kidima beto mbe kunkoko tukodanga nkia nkoko kelo eko kusukusu amba ye maza momo semakala kotaki temoko babokela koko nzao do fulu tuna ye kitemoko kakwandako fulu luna baba ye kwenda kuna fi mo distance fina vane par rapport ya muntu ele kusukusu donc ivantadi de na ye eko neti mpela kumoshi kwa mais bwelu kula fioti bwelu sadilanga ye mongo tombokele wizi diti kuku wizi tukidibaka maza wizi sala kwanga nkiampasi lumona bempasi za yingi beni tumona haka tunakote pompi nkatu kundambu zizi bipompi bya Rigide zo nkatu kundambu yi bipompi bya Rigide zo me kuna ndambu yi nakakame kundambu ya nzinga ya beto nkatu kuna zulu kuna maza vai kama vaika vai kama vaika ntangu za wonso no me ntangu za ndike pakazara kwa nie buti dimpila ni semeni masaka metavaika kwa nika buti divo wele baka maza kuna kusukusu turlu vingilanga vubwe katu vingilanga turuku masaka mavaika kuminika baki di kwa eske nwana pelu nwana wana vo bantu babidi vo bantu babidi ndefi di vingila tete mosi mani sikwani bosinge ida kafukuta me bantu babidi mpe bako kwenda bantu babidi kaba nwana kindu kala ikalanga usukuti wavo maza makanga mamena ngungo vimba kindu kibendi do kikansaka na kutu alors kyantangu luyansikanga teka maza ko bankaka bakwenda ngamuna 4h bankaka 5h 4h yetombe kina bebele teka ko bankaka pesa ngona ya ba 19h donc mpimpa baka est-ce que sécurité kala wani kalanga kuna undigina nga sécurité kaikala kwani matondo mama mtsepele tofingila kwanga doka kivya uno ko lumbuki ankaka sit bazi ko bidlamba seke mbazi
mbazi bosi twiza mbazi chidi una nkuni ntaiko na sosa do veni problema nkuni mpasi katwizi yanzi kila nkuni maza tala moto akala kuti ye pompi kutunga mbote me pompi nkatu chaque jour neti mpile kuti yikima kia kile kutusunganga mvula zile kwa kuti ni maza mana kama yumanga ko maza mana kama gyuma batunga mao minzi batunga mao kuna tutuki kuna lutuki kuna kuzukuzu mpasi mutombo shukuti ovo mvula zitanoka munzira zili babeba pasi kibeli mono kuti nseto mukene ani silo mukene ngi mutu kechi vula ndemu kulumuka mukona kulumuka merci mama mama mboke nako mbankatu mbebuize mbe kwange tutakwiza kyambote mama nkumbu nani Ange. Mama Ange. Ngediaka kukuvwanda. Kuivwanda. Maza mota salila kwe bakidima. Kusukusu. Ngedia 4 heures kwenda. Beto musuka kwa. Musuka kwa nimebantu babidi Bidi kibe. Alors nkiampa silumona kuna volwele kumasa. Mem bantu kwa nikaka. Ngasi kuna kugana kwa. Olubaki Kongo belete ose koloni naka Kongo kaka kasi toloba na biso Kongo ti ça va problème ya te na ko solola nayo na lingala parce que na lingala ndoko beta biso ba plan bongo ti alors kuna bokenda erni bon pona bis pona ngai nakenda na moi na to na za na tante pona kenda uzwa mapo est-ce que ici e komela yo ke okiotoka mai kuna na butu wana nakala siko nakala bando kene na yo moko pe ka moko te tozwa mi moi 2 personnes 3 personnes toketoka na biso mai po tokimi na biso na tongo ba dérangement ya bato alors soki neti oke kuna na babutu bato bano déranger bino te elo mote na bata wana pe ba makambo wana ezalaki na ngote alors nini osenga bakonzi par rapport ya ba difficulté obomonaka pona okenozwa mai kuna pona ngai bakonzi basala bakotia biso bapompi babongisela biso nde mai ata ya kuna eza nango me biso tosenga fo tozala na bapompi po tozala bien mais bato baza na bapompe balobi ekoma nango bafantaisie babetaka 2 semaines 1 semaine moko ayebisi biso babetaka pe 1 mois neti boye basali 1 mois mai ezobima te est ce que ata batie bapompe wana bakoameliore yango bon wana nayebi te mpona bango batoka bamai yango mpo biso tosalela na biso mai ya pompi te wana moye toyeba eza te oyo bosenga na yo eza kaka ke batiela bino bapompe bakotisa biso bapompi babongisela biso makambo ya bien oyo eza ke kokotisa biso kimia na makambo nyonso merci beaucoup mama Nadege biso toke na biso mama Ange ya okabela biso eza te ça va te voyage jour mosusu bongisaka oyo nyonso kokabela biso eza te merci nzamba pamba bongo yo foka baka mbongo matembele pe eza na kokangela biso mo liboki ya matembele tokena kasi ta bokoya bokozwa ebota ya sika oyo siko eza nango ya kokuba to ya journée eza kaka mpona bino nde topesa biso promesse ke toya jour te linga nazoyebake matembele oyo moto yokosenga te eza ndeya na moto. Ça va te voir le 30 juin. Les autres, les 4. Donc, dans 26 jours, tu vas en subu. Wana mwana nao. Beaucoup kana. Makila makasi. Ok, merci beaucoup. Toleki na biso, hein. Voilà. Mama mbebi kwanga bien kaka ebi. Kuzolele kutufana kwanga kwa. Buti tika futi la. Vuwizi tika futa mbongo za nkuni. Ye tono ina kuno kiba boki dilanga nani nzungu ina kiba boki dilanga tono kwani kaka ok tono ebi kwanga matondo voilà tozo continuer na ebi ke toke na biso déjà vers la fin ya émission na biso merci mingi na bino bopesa biso confiance merci na bino nyonso bopona Global Congo Vision GKV pona ko informer bino pona ko lakisa bino pona ko divertir bino en tout cas tozalaka wana pona ko servir bino. Mama bonjour nzela oyo eketi wapi
Tikangede. Ah ok, bon oyo. Tikangede. Siko wapi eza bien. Teke boye, tokende boye, hein? Kerma namoni toke boye. Namoni tokende boye parce que oyebi kende naza awa na minute nazo se retrouver te. Pour nous une vérité, nazo se retrouver te. Tango toloba kaka o mbanzango zongo kazongo. O mbanzango atene ka tene ko ta mbanzango ko tezali. Bato bele bazo se retrouver te comme penga moko. Depuis toyaki kuna tokiti na moto, tokiti na source, tozo tuna kaka baola kisabiso mais jusque là na se retrouver na noté et si quand ils a question na komi na se na zui repère que ah tenzela yango nkatu. Non mbanzango eza vraiment munene. Il y a vraiment munene makasi. Alors, émission prochaine abiso to sala. Émission prochaine to sala ezaki to kolobela makambo ya démolition ebanda ko salema. Na ebité opération ngo ezaki ciblé kaka epa ya bateau bazan zinga wana est-ce que ezalaki na mutu moko te ba ciblaki pour que basala ngo bateau soki koloba mutu c'est trop dit mais bateau moko te bazaki ciblé parce que ti lelo opération tozo ebate to suki wapi mais to koluka mbuta pat oyo azalaki bongo to pe aza coordonnateur ya activité wana to kosolola na ye ba meke mpe ko expliquer biso et puis lelo komona le premier jour ba bukaka biso masola balabala to disposaka tanko la kisabino e bandeli ti suka ezaki na ba place msusu bakendaki kaka basali signe pour que mutu wana ye moko azala na makasi ya kolongola mais komona batu musu balongoli te batiki yango ka wana tomonaki le lendemain nango bazongelaki opération na millier kaka bisika bango basaki parce que ezaki na batu musu balobaki babuka kite bango moko balongola kite le lendemain nango tomonaki équipe ekitaki pe lisusu kuna bakendaki kobuka bisika oyo bango moko balobaki babuka mais babuka kite mais jusqu'à maintenant batu mususu batikaki bango balongola bango moko ba kiosque na bango mais balongoli te est-ce que abimisaki mo eloko po batika point d'interrogation toke na ngambo ya stade ya papa Kitemoko babuki na Wenzo Fitra na ngambo ya Wenzo Fitra mais bato ya Mir tozalaki ba témoin batikaki bango papa administrateur de territoire Willy Makumbani apesaka bango 48 heures 48 heures til lelo tozoke na 1 mois depuis opération en Salema tozo kene vers 1 mois batiki batuana or baza na danger permanent parce que kotala Mir wana stade Kitemoko wana to sala déjà mission kuna na stade Kitemoko to lakisa bino koma Mir wana ezali to lakisa bino koma Mir wana etikala lisuma la moté mais batika ngo ka bongo batiki bango pe ka bongo sans suite est-ce que bango pe babimisa quelque chose to ebite po mo ezara bongo so quelque chose ebimaki banyati Bruce en tout cas tozo senga information bo informer biso bo préciser biso to komi wapi est-ce que opération ko continuer to ezalaki nango kaka ozui côté ya Kobil au mati au côté couloir ya Croix-Rouge au quai Tabora to suki ofita to ndengeni est-ce que bato loma bako sibirte est-ce que bato bazanzinga ya parking pe batonga na balabala ya leta baotika la bongo question mark matondo ziwombo kubeno babo lumeni kutulandila bifulu bya bio tosengi bino ba merci mingi matondo mawombo kibeni merci beaucoup na bandeko nyonso oyo bo landi biso bo pesa bo prêtaki attention na bino pona ko landa émission na biso merci beaucoup na Kermelov Ngeitala parce que yende mutu asungi ngai et puis na ba idée na moni neti na osukisa na ngai awa
Ah, yaya. Moi, Katolakiozi. Patron, en tout cas, Katolakiozi Bena. Vraiment. Nini? En tout cas, patron Kimiza na. Nga za nga boy na yo na simbeloka. Kasi te na boy na sense mama fanda ko boy na sense ke ngam na osimbela yo. Domestique azati. Yo a domestique te mais wa patron. Ah, merci beaucoup na lipamboli, merci. Bon, biso to tambola na biso. To ti kota sebo. To mata na biso to ti kusukusu to to lakisa batu mayi wana ndenge za kitoko. Mais parce que batu ba utaka na sebo kenda kuna. Bon, kusukusu en tout cas na yo kaka na fanzi na ke mwingu mais sina comment déjà kuna na mona apena ke ya mingi pena mayi wana febunga. Potala kaka trop de population na ke mwingu. En tout cas président na osepa nango soki mokana ngo pesa limi. En tout cas kombo nani? Bon kombo nanga Jansi Lubeso. Ah, Jansi Lubeso. Ah, tu ana venini. Oh, avenue Misek. Avenue Misek. Avenue Misek. Pona nini ba pesa ngo kombo? Yango ba pesa ngo avenue Misek po église ya Misek eza awa ya Mpevan Longo. Ah, eza koteni. Textuellement pena église yango awa. Kana nzite oyo. Siko ne toza awa. Poto kende nazoyeba nde na abo ko depuis to bando tambola. Poto bimati poto mona nzela. Ah oyo komema biso bisika to uti na oyeba sudolo nde na abo naza ko bunga. Awa expliquer biso na toza koteni. Toza na kimwinga bungalo. Mais tout justement soki bokeka boy tout droit okomi na mire wana ya Babrika Rouge. Apo boki boye tout droit pe okomi ti référence bisika tozo kende bo uta patron. Biso to utaki zongo na GKV to uti zongo to kenzela colonel Fundu to kiti na maya kimwingu après to ye ko matela boye po ba yebisi biso so to matinzela wana to kozonga sima yango moni to ye boye siko ko mata depuis to banaye ko tambola to zomona repère te donc le référence ezo mona na te ke so to komi awa wana ya bien te nzela no sa nango nzela oyo eza nango bien mais wana pesa bien mais textuellement pena comme ke boza déjà awa faut bo kende kaka ti bo komi na coin wana mire wana pe bo mati likolo nzela ndiza nango bon yango balobaka wa yufula kavila ko merci beaucoup ngeni kende ikesa wena da kikongo da memono nkongo ngina nenge mfumu wetu mikala ni makalanga kanti ame foso sisa ngomo mesaki batulanga tulaka na vingila beto tuele mambo mabidi mena yetu donc tutudi dititi sita katula foto meka unoko kisaluta ta sosa sava tuwidi sita kubatela basosa kisalu. Voilà, merci beaucoup à Jansi Lubeso, Tosepe le grand prêtre. Voilà, merci beaucoup. Tokomi vraiment na suka ya émission na biso masolo ya balabala. Ndenge na yebisaki bino touti kimwingu, touti pardon kusukusu. Pona kolakisa bino comment bato yo bazotoka mai kuna bazo subir to pe bazo souffrir. Mais grâce à Kermelov Ngeitala ayebisa yenga vie photo kende toye tolakisi bino moko boyoki ngai na boyi kotia ba commentaire mingi bomoni comment bato wana ba souffrir na meki pe ko proposer bino bakonzi moi idée nazalaki nango na meki ko proposer soki bokosalela yango ekozala malamu mingi pona kosunga bandeko oyo baza na bisika oyo pour mai oyo ezaka te bato baza koto bazwaka ngo tango ekomaka ke mbanzango mobima mai ezobima te bato mosusu bayaka koto mpona kozwa mai esika oyo to néglige yango te tobongisa yango surtout idée oyo napesaki wana ya kosala forme ya bassin kosala bassin kotia motopompe ebwaka mai likolo batie basiterne ekosunga bato baza koto oyo na bandi Eyokani. Merci beaucoup. Na excellence honorable honoraire Joseph Mambwini. Merci beaucoup na chief Diamou Manti Tambole. Merci na chef Pichou Atumwa. Merci na DT Gilles Tredan Kanza. Merci na Kermelov Ngeitala. Merci na Jafet Ntsakwameso. Merci na Meshak Mbwete Oyaza na ngambo ya régie. Merci
na Cédric Landu, merci na en tout cas Taylor Tukutumba Nzangungu, Tungungu. Merci beaucoup Nayo. En tout cas, j'espère que tokokutana lisusu na mikolo oyo ezali koya Nzambe abatela biso. Merci na bino nyonso bolandaki biso. Merci na ba oyo bakomelaka biso tozalaka wana pona bino. Tokutani na mikolo ezali koya. Today, I'm hungry and I'm ready for change.